Ekatanaki lisola viana nandeko bete la bino. À propos, ya makambo oyoka tozoyoka. Bande konesa ki bino ke bozara na bino complexité. Yoko mona kaka oh mwasi wana mwasi kitoko. Mwasi wana buakama. Nzoka nde pantalon na jupe bomba makambo ebele. Nzoka nde banzoto mususu eza ya kosimba te. Toyoki batu basana bapota na kati ya nzoto. Bandute kabola bango bandoto makolo. Maboko makaku. Toyoki pe. Basi mususu ya mabala yolo baka ya bala Ariashua bala bien. Nzoka nda lingane libala wana te. Ayaka libala commission ya COP. Ayaka nde po akende poto. Bolingweze pa Mike te. Atinda kati Mike. Alambela ye. Loso. Ko gangi la mobali pamba na miso abato. Yango zomona. Mwase libala so aza leze ye banaka. Mais soko moni muto okangama na bato. Muto azo luka bapu ya libanda. Yeba kina kata ndaku naza la leze te. Na kata libala ne azaka na ta ova na mobali ne te. Aza mal me to eza libalo ya linga kiti. Akende ka pona mbongo pona bozu ya famille. To asimba kisi azwa libala na po prouver bato yindeli na kata libala. Bandeko tozo landa muke na ochela bino lisolo a vie. Lelo kana yeka pona continuer lisolo a vie wana po bobi okati biso boendenge ni na obanda ngone bande. Na ya ser na ngawana. Bozela boyoka. Boyoka sikoyo amitié ya mboka mondele boyoka camarade pe rite pe faute na yete Ariashua tout mola ki asalaki video boyoka pandir Ariashu na ndenge Ariashua linga libala te na bondoki ya famille na bango toyoka pasi pe mawa eloko tu akoloko sa na vie nanga e okate simba te comment yo ese yo mwana moto tu ne question alors bano ese kokota makambo te makamba butu Ariane simba ndenge oyebi ke makambo eza makamba butu c'est que okuta na makambo na butu nga jamais na kokolo makambo eza makamba butu avant les gens qui ne connaissent pas par mon bien mais la connaissance les gens ils t'ont compris un peu ils ont compris qui t'es tu viens tu fais les pics ensuite quand on veut répliquer tu fais la victime bino masolo a butu kana butu et avant na yini peut-être en okende wapi avant na olingola tsanga ber aussi sa makambo okenda kolukana. Ah ok, Lukani na beaucoup. Yo aussi ça m'a comme oh yo kenda ko luka. Regardez ma façon de parler. Regardez la façon de parler des arènes. Repartez dans ces vidéos. Vous allez comprendre. Je demande aux sages et aux personnes intelligentes. Pourquoi comme moi je réplique comme Akinga na mabe baninga mabe. Oh non so faut ta mère oh boyoka. Eh. Rich ata yo moko. Libala la biso. Tobala ni leki. Bapesi biso $100,000 à cadeau. Bon, on a fait pour $100,000. Ata yo moko rich. Zela wapi. Lobaka ko tiki epole ki no apekisi. Ah, bino bosama kama minene. Loba kuzoba na yo loba dikambandako. Moins 2700 personnes au Banga restaurant qui toko. Wano mwa maye soti na ba ikamanda kwa yebiki alors que yebiki na ko boma pombe ko bimeza somo. Ta leki nanga moni ba leki nanga de ba denta yo sina mukuna alebitanga tika bomba. Soki zaki jaka popola ishu jimel popola. Tande biso to a bien. Na buna nonga mo somba leki nanga. Donc pas leki nanga biti tika. Ko ba wana te pardon na tiki. D'accord. D'accord. Peritoza suspect. O li solo ba memela ki 500 euros ba memela ki Ariashu 500 euros na Bernadette. Kako koloba simo loba. Boyoka bino moko. Ya ndambu ndambu. $500 a facha le bien star pourquoi ba baiser. Mais on kana bongo te na vie. Mais on a mon intérêt, il fixe na mo baxé. Donc continue le bamsou. Zela. Na yo que lo ka mama. Banga po boma ebanga. Mais ça les fonds ça va ndenge nini ndeko na ye ayebi ke ngai na ke na reçu par nganga alors que chaque fois na sona na reçu na loba makambo ya liwate da mnoko botala onto ngana reçu na zo lakila na loba mabe ela tindi makambo bandeko boyoka. Oui. Allô Déborah. Oui. Au moins dans une ligne la conférence. Oui. Je ngai na petela yo ndoto nini pona papa Mike.
betila nandeni betila ngai luta ngai na sina benga yo na betela ndoto ke papa Mike akufi non 3 jours ana mort bilo mo abongo non mais ngapi kas ba kusela kinga makamona kas oya na lotili ke yaya akufi ya Mike akufi bakosela ki yo mutu bakosela ko ni lobana kinga na lotaki makamuti ya Mike akufi menga na yi makamuti nana lobali kambo wana aria ayesa kingu tante oya Holland na mama oboni kaka ndoto wana Ariashu akoselinga makambo ke ngai na lotaki ndoto ke mobali na ya akufi to na kutu shoka yo kandoto na sikwa ngolo mali nerve nga na bina kota ko msolo ba awo kota isi pendant nga balobaki ki nga soit disant na lotaki ki akufaki après une semaine après akoyi na escalier mabe akoti hôpital mais nga na loti le côté nga na lota ya jamais merci que azandoki merci Deborah donc et c'est vraiment pitoyable yaya na yo yaya le bana franchement le bana papa m'a question franchement na regretté na vie na ko ça ton connaissance na bango je suis désolée je vais mélanger c'est pas grave Deborah c'est pas grave t'as pas besoin de tout raconter côté et c'est parce qu'il y a un mutalobe à la télé wa bokilo aboyi na ye ngai ndoto balobi yo kosaki yo leka papa Mike okosi makambo yo ko lobi ke papa Mike akufi et papa Mike alamuki après une semaine après un escalier Ariashu et na lobaki ki na lotili yaya ki asali accident en voiture après une semaine akoyi na escalier ba prophète bazo kanela ngo soki nini ouais tani na yitsaki ngango ki ngane na lotili mabe maman ngai pe lebisa mama abino na lota jamais papa Mike nga na lota papa Mike te akufi na bwaki soyi ye mutali bato bakufaka ye ka mutaloki ya liwa nga na tikala jamais kolota papa Mike lokuta Deborah 2 secondes zala sincère na miso nzambe nga vona bande mission na taki nzambe témoin Jésus ko ça pesa pema avant nga na jurer ngai soki nga na solo na makamba papa Mike masumu o nzamba kufaki ne kuluso pona ngai Ruth na monde entier masumu na ngai Yesu alongola ngo kalelo azongsango atanga candidat à l'enfer autant niveau na jurer passe en enfer et l'équipe passe au teto au monde Deborah jurer na mission nzambe na solo na con s'il te plaît à la con oui na koma nzambe azomona nga o akilanga nga na yo yaya sauf savon tant que nazalaka kuna tosoya makamti tosama makamti zela tant que tosoya savon zaki wapi ozalaki wapi merci na téléphone ya aria donc jamais na téléphone nanga moko déjà yo zaleki na waleki na ngato waleki Ariashu to waleki papa Mike ya papa Mike voilà donc c'est triste c'est bon Deborah ko kata ngana continuer sur la nani d'accord koleka oyo azoleka epa na bino ese nga nayebi Ariashu boyebi Ariashu te kanga na bando otiaka ngai na se parce que nayebi koleka bino tupu moi je connais Ariane oyebi bandeko boyoka meme mpo na tokende talaki camarade oyo ya poto Ariashu tala ndenge ozotala na baneti wana boyoka Ariashu abimisa na lisolo ya mama na bango azalaka na batampon Rita yebi yango bokoma kote nini bokomaka kote nini yango camarade yake do yeba yo boye akota yo kati boye Ariashu seke yo moko poza na kindoki makamuto yoki awa olukela mobali wana kufa po yozwa mobali mususu oyaka kasi poto koluka nini boyoka bino moko ayebi penza Ariashu ndikutuka buzobo esalaka biso ata rite botazo bango na ndenge ke dozala sincère lokuta alobi Ariashu abanga elongi na ye po mama na yaza na batampo so batampo so batampo metoki batampo mama oya kolobela exemple kaya mama moninga boyoka rite bote Ariashu pesaka nyonso Ariashu alingaka choko te Ariashu alingaka choko te malingaka te na ezala bien alingaka mipende ne eza ya kotela mais elongi na ye abangaka par rapport nde mama na ye aza na mbata na tampon
Omboni, maman n'a pas choisi un tampon. Oui. Et ça, là, quand il passe à Bangala, Bangala, photo pour maman. Denga, comme arrête. Et puis ça va qu'on banga. On gagne ton banako. Avant, le comme à courir pour la cosa, la banine à tampon. Avant, la barrette, sur que j'ai à tout à l'heure, tampon photo, banano, la maman. Mais ngana banga, comme protéger l'omina, parce qu'il n'a pas un comme un ex-maman. Et bateau, maman, barrette, bien que maman, elle a la tampon, les longs. Tu vois, dans la sauce wana il y a bande ko banga question ko vraiment les même chose peut être la casa pipi on a mis ça la honte parenthèse pour l'éclaircir au bateau mais c'est vrai que à ça qu'elle a été une fois la vie pour éclaircir au bateau pour la bateau tout ça donc pas kana vidéo na arracher le bateau non et t'as tiki na koma ki ko somba on a forcé qu'il y a le babongo et là comment le bateau protéger qui na wanga baki non c'est faux avènement na koma kosomba bisomba na koma kena somba na tika na mi BBC na ziki lo na koma lo kwa mapako vidéo eza parce que la kisa kinga itende na kosala ngale lo sona le bi arrachina li kana le bake mafuta be BBC nga c'est que na ndo kirite bande korita wangani en bloc alobi bandeko bino moko boyoki ndenge riti awangani alobi yete bandeko oyo complexe te ariashwa pakoli bipakolo pakola asomba ambio asomba nde Carolite asomba nde boye amitumbi na sida ba chinois ayoka poussière te bazote ka bandeko yango esali mwa mbilinga boyoka mama batampo ebimi famille zo bima malembe bosambu na ko riti pe na mongonga muke ya songea amadia tu vois sa maman de tampo bandeko sikoyo tango toloba ke complexe na vie eza mabe bandeko bolingi boyoka siko lisolo yo moto lulaka muninga aza na 4 chambres na salon sima na ye minene oke kosa n'importe quoi koya kosomba na pomade moko pakola na nzoto ebimisi yo na mayebo na nzoto okokende bipakola mpona complexe eloko nini ezosala yango namonaka bolimbisanga bamindele mo balobaka moto azaka ulu azali mal na koloba te kombo wana mal bosangani donc mobali asokipaka nete na mbetu bien bino mo boyebi nde balobaka mal tintin na koloba kombo wana te bolimbisa eza ya solo mwasi soki bosangani na ndako eza malamu te mutune ezalaka malamu te tala bokebaka linga mobali ya solo mobali olingi na motema tapesi oka 100 euro apamba tala ndongo kosepela kosomba nango ndunda ta Thomson bolia mais mobali olinga ata tapesi o 1000 euros okolinge kaka te ariasho emonani ayaki libala intérêt ayaka aza pena amoureuse ya papa Mike te o tomonaka wana ezalaka nango kaka matalatala ya pamba o tomonaka bafiere basalaka wana eza nango bafiere alokuta baza na bango heureuse te po moto azalaka heureuse moto wana alobaka te moto azalaka na mbongo alobaka te ndeka tolobaka batono vide moto esalaka makelele mingi histoire oyo bolobaki ya vie na nga wana nazotiela bino ya sœur na nga na vie na ye nazotiela bino na biso bato tomonaka ke ya leki kitoko ngane na mukusi aza mulai nde nini yaza na bafesi nga naza na boy mama tika complexe oyebi te lelo toyoki ariashu se amakolo epola bolimbisa se amakolo epola o boye ariashu maboko emwindu o boy makambo ebele toyoki o papa Mike makasi te na mbetu makambo ebimi bandeko boyoka lisolo oyo ekosisa bino complexe boyoka na bandeli yango makambo mama tozaka deya basemeki na babokilo balinga ya biso te okende kokotisa camarade na belle famille na o ariasho ya so olinga Mike te olinga no ye te nazoni na émission opota motu nanga na ebandeli makambo ekomi ndeni nazoni mokie ebandeli kini émission wana natangaki nkombo ya leki ya papa Mike nayebi so bato na badevi okomprendre ngai alobaki ye aloba mafuta na ngai mabe meme leki ya son mari asalelaki yango naza na ye encore na WhatsApp langa donc wana nasali entre parenthèse donc nazongi siko nsima leki ya papa Mike nasolani une fois na ndako ya Riacho azalaki na ndako ya Riacho wana Riacho vraiment moma monene abinanga arrête basavono franchement mafuta po bandalo balina tiasala yango leki ya mwasi leki ya papa Mike asanti yango boti biloko nanga ayebi meka ekoyedona biloko noza mwana ngo pa banda osala mafuta ebwaka mwana kitoko atela te bate kotela mwindo kaka pambata inozo batafata kwa kiasi na basari nomwe
Tonyoko baki musaboka ya pabelongwa pe. Et emaki mo makasi alobi Ruth, il faut abona songa Allemagne. Na koluka mbongo soit na nsenga ya Mike soit na luka mbongo otimera basawo et na bazaka ka baloba kaka ayo utonga kanga etu. Nde on continue à parler na bi bon. Moi ma limite était déjà limite na quoi na kopesho te arrête maintenant faut to kotaner na réseaux sociaux. Arrête et le consala a détruit commerce nangai moi si ya papa Mike maman ya papa Mike. Pour le numéro de la rachou, pourquoi vous que c'était pas poli. Et ça m'a numéro à maman la bino na éclaircir que yo na toi na problème té. Maman Bokilo maman venu me voir et je dis c'est qui et moi nana quoi prendre non je dis c'est la première femme du papa Mike. La je la connais même pas. Je sais pas c'est quoi son nom, je la connais pas. Tu comprends? Ninga maman, donc pas dans un numéro tata moi si à Mike. Mike m'a tapé ça qui m'a montré tata moi signé pas na ba tampon avec na besoin d'aide et arranger mon kaloba côté que ma faute à maman dans la problématique critique la tika bande ko boze la te sauter na biso po oyo boze la to sauter po oto yokaki yango na premier audio ndenge Ariashu aboya basalisa semeki na ye et mama Bokilo ndenge Ariashu finga ka libota bino mo boyoki leki ya Mike auti kolobake Ariashu balobisake sute na famille na bango bino mo boyoki tozela so na tala so ndeko yebaka ke na vie mariage ezalaka divorce ezalaka amour ezalaka haine ezalaka homonyme to synonyme ya eloko nyonso homonyme kuta ezali kaka synonyme ya likambo ezalaka homonyme ya likambo ezalaka bandeko. La mort est ça, la vie est ça. Mais l'on connaît ce ça dédé. Moussou ce ça moutou a koufi ma otala. Nous tenons ce koufi à télématé ma otala. Ezali pe. De kobo salaka attention. Ce qu'on sana moutou senti même ma bidote. Na so qu'on a le quoi peuple na bisomata mangala. To vivre kana sentiment trop ngai na bino. Na ko épargner pengate. Bozela to lekisa susu awa po. To lekisa su awa to luka. Na mariage ba ba se mabala te. Momona agitation na bangote. So ko monika mutazaka poa tika. Wana zo lakisa caméra na sima caméra yango te bomoni. Na obete la bino li solo moko e. Comme ko sekisa bino. Okomona mutakoleka ngana zana bassin tala bassin na ngetonda ngana zana chambre salon alati pantalon mama tala na kati na est-ce que yebi ke makolo Ariashu ezika na sepola ba yalo bi basaka kana papa Mike un mois kaka ya pamba yo kanisi teta mso un mois na papa Mike pa lemba so afungoli makolo po lembula kwa yo kisolo pardon bolimbisanga lelo to moni ba star nga star mino epola nga star e komi ona kotaka jeune ya kosukolate o boni. Et pourtant, dans Isaïe 58, le biso koza na jeune parfum toi. Sukola zala bien. Jeune on zambalingaka, eza jeune o mutatika masumu. Yo lo binga na kota ka jeune ya tuku samuna sukoli te na lieta le lobi yo kofinga. Jeune na malamu eza na Isaïe 58. Utanga ngote. Jeune on zambalingaka. Oh, ya kotika ko s'abstenir na masumu. Yango de jeune eleki nyonso. On s'embalika avec ce sarabato rapidement. Esaïe 58. Bako sarabinote. Bandeko na bete la bino li solo eh. Yo mutozaka complexé. Yo mutozana complexe makasi. Yo ka li solo. Complexe leki yo. Nazara na ser moko boy ser ngope. Toli na ligaka mingi pona ne tokutana na bisoka ba immeuble kangama par chance kaka. Sergo, ba wandes ba kosa. Boni ba loketo ezareza loko a crayon. Loketo mukie bongo sima. So ala ti pantalon mamolu la kaka. Yo moko tani sima no bite o yanga kota 84 panae. Aza loketo mukie. Sergo, aza ka choko frappa linga chokote. Tala na sima sko makolo sa loko a moi brancard. Etenga mate me brancard. Mama se wa so atele mi poitrine vanda ne sika na o lipo mu pla mais azana bana 7 abalaka jeune mobali n'est pas un jeune mais mobali azana na kati ya gouvernement mama ko yuka tsulu na ko pesa ba détail mingi te ko yebana
ser wana alinganga pe makasi so bobeta ta tour boketa mosusu kosomba mwa biloko na ndenge ezalaka kolia mama bozoka na voiture ofele so bokende na voiture te voiture ofele bato fo bato alinga mpe kolata bajini surtout ya pembe mama ser wana so omoni nga na olokasaka aza parfaite boyoka lisolo eza na motu moko boye boyebi ye mpe bien avanda na mboko belgique na oloba na nga te akendaka mpe kosala na gouvernement makambo esimba azonga na kobeta lisolo te mpo naye nafungwama mingi te mpo eboye famille eyebana famille na bango pende evanda papa ya mokolo papa ya moto yango mpo azalaka mpe général na kinshasa bandeko ye vie wana bokara vie atanga mpe intellectuel me baintellectuel oyo bazalaka makambo ezanga ntina baintellectuel oyo babebisaka bavi na bango na sansi nini kolobaka bilobela ata bimi na mwasi fo boyeba vie wana na mwa lare na ye bandeko vie wana ndenge bana oya bavankasi azwaki sikoyo bokonzi na banivo ya bakini kuna azongaki na kini bino boyebi kaka eza mpe makambo akalakala mingi te azongaki na ye yaya wana à l'époque azalaka na ba 40 et quelque ba l'époque na oloba mpe ekozala ba 6 ans passé azaka ba 40 quelque arane pe jeune malgré to abota bana ebele mobali sikoyo akufa ye sikoyo ayaki poto mpo avandisa makambo bana 5 ndako na afrique ateka 3 ayaki mpo avandisa makambo bana na nyonso baya regroupement familial bilo boyebika swat na ofuma mingi te bandeko histoire vraie ezalaka na restaurant moko boye nde ezalaka kaka na bamatonge ezalaka na bachateau rouge eza na bamama moko boye bamama ya kala wana bazalaka basaka basuccès oyo bagouvernement wana mama wana so okepana yo so olia liboki ya mpose yo so olia liboki ya malangwa batie mpose na kati batie mpe oyo boyokaka mpena bambinzo na kati oso olia ngai ngai batie mosaka batie peza oyo ezali babisa okaser na nga enjoy na pesi yo mbote yo oyebi enjoy boki noluki ndenge omesana koluka oyebi ungongo omesana koluka ser enjoy ayebi barestaurant wana mama wana alambaka bato ya mboko bakendaka bamouvance akala bakendaka bandeko boka lisolo mama ana sikoyo azalaki pire ser wana ser wana mpe azalaki ya moko soki akende ya bana omemelanga mpe bamporte petite nanga mokomoso mpe tokenda mpe kuna boye nakendaka na kita ser wana mpe restaurant mokitoko okuta bayebi so oyo nde babengaka soki nani oyo mokonzi omonaka azalaka pembe na mobutu oyo bapapa wana ya malonga na bamama malonga kuna yaka bamaputa oyoka mpena bakoti baputa sikoyo ya ndo mama jeune fille mpo mer wana kolo restaurant wana alokola ayebi mama ya ser na biso wana mama place yango kuta kondiba te mikonzi bandeko ser na nga wana oyo tokanga mai baimmeuble ayo kolakisa nga petite na ngai na ligne vie oyo azolela nga mabe ngabi vie ngo aza kitoko tendance très très fort papa ngabi yaya mais osala attention yo oza veuve avant l'âge oza loka na baquarantaine époque na ngabi yaya mibatela yaya oyo naokaka tonto oyo alingaka basi ebele mibatela nga mpe nazwi nanga voiture nga nasomi nanga ndako nazwi mwa bamporte na nga mwa nkangelanga nazwi mwa kangelanga ya mwa liboki ya ngolo mwa nini yanga koto te nakei batikala kobima batikala kolingana na vie wana ekomaki siko boyoka kote na obetela bino complexe oyo bozaka nango nga mpe naleki na mwa complexe na kobomba te na bisero peza nga jeune fille me ye tala me ye kuta ndo sepela na nga oluka kaka eleki na nga na otisa badetail te leki na nga ngabi mponi ya sepela na nga boye atiolaka nga oto nini ebele wananga nalinga nazwa yango ebele ya makasi mo depuis ka namonake basi mosusu ebele tomona bakarini ya mado babala bavi ya bango wana nalobi mabe te bavi ya bango wana mibali balanda nango bato te kozala to complexe te mpona 2 chambre na salon bavi ya bango wana bayama to bango wana ti Barcelone abala Barcelone tena mokie yama do okote pa ne 4 fois Barcelone okote pa yama do 5 à 6 fois Barcelone abala ti yama do ka ye wana na simane zo denda ka dende via ye wa biso te baka ba via mutu okende bande bokeba libala eza mokano na nzambe koza no complexe na mutu te bande ko yoka disolo bande ko se wana e komiso ki na tangu fa ki babima na mobali wana
bakena mobali na bafuti pe ba hotel à luxe banini bandeko ekomi na tango chambre kuna place basalaki bakamusoki bebelaki bango toyebi te mobali atikali kokabele 200 euros alobi nga na kovanda na chambre oyo te basala na bango eloko te mobali alobi nga na bimi na kei abitika na chambre babenga likambo moko très urgent toke kokuta na bapoliticien na oya kokuta yo na kozonga na minuit ezalaki a partir ya ba 20 heures ba 19 heures yaya wana yaki nganji wana alala na kata chambre luxe bazwela soki Hilton soki Sheraton soki Hilton elenga Sheraton azabe ko commander babi commander tina champagne tinyoso yobika bata gouvernement na kala bande ko ya soka émission ba pesi na carte siko yazwa ki chambre mususu anova na hotel mususu yaya bitika ngana commander na aobenga pe na téléphone nazo commander ko ya minuit zela mobile na minuit mobile ya te titongo na 12h fala libérer mobile atika ko tikele déjà 200 euros nzoka nde mobali ntango abimaki na hotel wana bandeko azongaki de paser wana ndobeki alambaka na mama mama wana alambaka mpenza omona liboke ya ngolo mpenza atie liboke ya mosaka osolia liboke ya mosaka mama na kwango ye ngbele ya pembe wana mama ana alambaka ngo mama nzoka nde azongaki na ba 20 heures atikaki mwasi ake koloba nini alobi bandeko alobi banzoto musuto monaka makele donc eza donc ba face mususu to monaka donc lisembe ba masembe kande ezala kande na makam nzoka nde petite na yo akiko isa siko mama ona lambaka petite na yo alata kanzoka nde 4 cyclistes nzoka nde yaya alata kaka moko alobi alongoli cycliste albosa alataka cycliste na boxster popo na ye banzoto na efola ta boxster wana ya bana basi ya bana mbaleti boxster alati yango bandeko ekomi yaya longolaki nzoka nde to bazaka supe na chambre yaya longolaka cycliste ndenga expliquer nga alongoli pe boxer alongoli yango amata na mbetu boye alongoli pe oza soutien amata na mbetu po autai kosukwa na salle de bain mobali mbaboko atelemi oyo babengi ye na telefone ye mpe atiaki na idete mobali ayekoloba ake kotonga ye alongoli cycliste liboso ya mibale 4e de boxer alongoli yango ntango ameki kolongolaka boxer boye oyo abana mibali wana toyebaka mpe bakombo nango te mama tomona kaka alobi namona kaka fese bafese bete kueyi na boxer alobi azali bafese kweya bafese wana bomonaka edesidaka wana moto ekangaka cycliste ekweya bede namonika ntango alongoli soutien ye na mabele elandanga ebetanga na elongi tala makambo ake koloba mutu mobimba aza na gouvernement yango na baka gouvernement na biso batamitu esalaka bien te alobi ebambanga natali kitoko nalulaki natikali kotikele 200 euros nakozonga te nzoka nde abanda obetango mpe bato bazalaki ebele oye soka yamelaka champagne bato bosolaka bato mosusu ndenge ezalaka na babelgique wana moto alongwe na café 1 ake na b donc bato mosusu babimaka heure wana to belgique ezalaka bato babimaka 17 heures donc soki a 17 heures ameli 18 heures ake na café c oyo café c kaka bato wana yango nde siko bazopropage ka basango moto mosusu amelaki awa alongwe na commune ake na commune a na commune a kuna kebeta lisolo kuna eyindaki epai ya maire intel kuna eyindaki nzoka nde ndenge tomonaka ser wana babase wana bandeko ndeko mwasi asambwaki tata ba Belgique mboka moko ya mokeme songi eza na kati ya mboka wana kutu coronavirus eza mabe me epekisi bango ata mpona kotambola kokende kopropagaka mpona suka ika wana te aye kofingi alobi o basima na ye bafese na ye mwindu na basi ya makolo ondire soki nzungu ezika soki nini antuka bariachu botikaka kotindela bato banzoto botikaka boyokaka suite mpona si na enregistraki yango ebongo tosolola eza pasi mpe mwa yo moto ozalaka na complexe keba banzoto mosusu tomona yango kaka na elamba elongola elamba okoprefere ozala no yo oprefere ozala no michokele ndenge yo oza bandeko
babase wana po na bamboka mosusu nde ezalaka neti babelgique bamboka eza mwa moke omona moto amelaki na komini awa ya 17h ya a ake komela so na komini b kuna eyindaki ser wana tomonaka ye baboxer wana alataka wana nzoka nde bacycliste na se bofo bokebaka na bafesi mosusu yango mibala lelo ya vetede so balinga koloba bafesi mosusu tomona yango ka dese na pantalon okoti kuna ndeka babina ariashu makolo ezika na kati okoti kuna lipeka solo okoti kuna mino epola toyokaki deja bamino epola badentifrice trop de chingom yango bandeko botikaka kozala bavendeuse de rêve bavendeuse des illusions bozoteka boza na bino bongo te ndenge bozolobela eza nango ndenge boza te bomesa na bino na vantar topekisa bino te ser na biso na midi ntango alibere hotel aye koyoka basangwe panzani bato nyonso bakoma kofinga ya alongwa kuna otela bato nini alongwa kuna bakomo manke ba respect likolo ya vie wana yango peta mosusu nzambe asunga ye te yango alongwa na place akendaki kuna na Kinshasa azonga na poto afingi epuis alobi nini alobi bongo bafesi na ye mwindo lokola nzungu ezika ata bino moko abi lokola nzungu balambele na bakoni bafesi mwindo me moto aza mwindo asa nini abi bamwindo asalite wana namona nanga bamwindo samakolo mwindo bandeko lelo yo ariashu ndenge yo tindela samakolo na yo lelo soki babwaki samakolo na yo oloba nini bato bamona koka na pantalon ozosala bafiere ozodenda samakolo na yo so riti lelo atiango na miso ya bato oloba nini bandeko tosala keba rite aponya so bake publier même fesse nanga na tindelaki yo parti ya fesse nanga po ayebaki ke ya fesse neza ya kotela bato baolula yango bongo ariashu to bato bamona katikati ya makolono mobali nota mosu amonaka yango takota aka bobombaka siko ntango omona yango na télévision mobali ayo baye yo te yo olobi mobali no aza soki sexe moke olobi ariashu tongi mobali na yo mobali no aza soki impuissant asalaka kaka en un mois ta mosu akimaka yo te bongisa nzoto yo wana balobi otindaka mobali baloso obanga mobali te bandeko lisolo wana epesaka mawa ser wana akoma akobima su te mawa elekelaka na miniti oyo azonga afrike abala moto ya mbongo akoma oya poto kozonga na kanda wana azongaka afrike kote banda opesa ye honneur asalaka su te ke bana baya akomaka kotinda bana avanda na kina pela mabe alinga mpe moto ya gouvernement omoni nzambe abana kobongisa sikoyo nzoto na ye akoma kosala sport me ya panza ye poto mobimba moto apanza ye mpe mobali oyo kasi ya mobali ya malonga nga alingaka mibali ya bien ezango te voyu te me papa ya bien atanga tonto ya bien lelo akoma papa donc bandeko mibali balobaka trop tobongisa nzoto mibali balobaka trop nzambe asunga biso lisolo nange ezalaki yango wana atuka sere nanga wana so azotamba bato nyonso bolanda babase wana te foka babele foko bakomaka kofinga ye akoka lisuta kwa mpe omela poison akufi yango kozalaka mpe na complexe te oye chambre 4 na salon oyo mipendo wana bapesanga nzoka nde na katikati banduta mobali ayokaka yango somo ta mosu alingi ya yo nzoto mikie alingi ya yo lisi ta mosu monoko solo lipeka solo yo kamwaka te ta mosu ye aza monene mabalaka te mibali bazwaka eka bake na ye ntango bakosantira kimi azongi na ye mama propreté leki nyonso kotia nzoto na milinga ndenge ozali zala nde propre mutu moko talingaka poubele mutu moko tazwaka kiti ni avandi na poubele ayoka solo ata poubele yango batongeli yango ndako ya kitoko mwasi propre olingi olala ela entretien na sa makolo bongisa soki tioko esimbi te ezala mundu shokola na yo frapant nzambe akosunga donc voilà lisolo na ngai ezalaki wana mpona commentaire yango tolobi complexe ezelo mabe ndeko yo kasi nde basi ya mwindu baka mabe ndazalaki pembe lilala na boyi na nga basi ya mwindu bazaka mabe te basi oyo lelo ozomona pembe lelo bamama oyo akala batelaka exemple ka ndenge rite bota apesi ya bamama na biso mama ariashu yo oyebi nde mama no atelaka ariashu lelo azwa batampo ozobanga yo kasi bafiole oyo tozomona pembe lobi nango na rendez-vous na ki mama
okomona bango su bapembe bongo baproduit chimique oyo baotya na nzoto ariashu complexe anini yango kokanga ti nzoto kotindela camarade bon lokola po oyaki libala yango olobi olingaka no libala yango te c'est ça le problème bandeko histoire ya bakamarade mibale yango oyo ariashu na rite tala ndenge eboti eboteli bango tokende tozonga ariashu pa luka mambo makambo ese elongwaki nango ariashu moto ayaki kofinga bo toyebi pe te ta mosu mpe na kulisi rite bote mpe azomenese ke ye malembe ta mosu mpe moto akangi bashene na ye nani yango akoyeba mpo ariashu atali azani mpe na bayini te moyini na ye kaka rite ta mosu mpe rite te ta mosu mpe mobali na ye moko mpo alingaka ne ye te akende bareseau sociaux me ye aforçaka mibali mosu eza aprofite kaka wana mpe akomi kokangakanga yo ozosutu kozofinga bato nzoka nde ye alingi ovanda kalme lokola mpe yo ozaka mama epela ariashu azokokoloba na yo te ta mosu azobeta yo biloko ya likolo yebake mobali no azaka cameraman mobali na yo ayebi makambo ya réseau sociaux bandeko eza pasi mpe na mawa yango lelo kikamarade ya lelo kikope na kopine ya lelo ekoma nango kaka bakoma kosimbaka okau nayebi te mpo so tokoma bababa moninga so abengi na telefone so bozosola aza koenregistre yo nayebi te so tokoma mokili bababa kana basigne boye tosala aka basigne parce que soko osali signe nayebi te bakofilme yo mpo ozosala signe siko tokende wapi tokoma kotelaka bato lokola ndako esika kikamarade ekomi na kobangisa kikope kopine ekomi na kobangisa makambo nyonso ya vie ekomi na kobangisa me makambo wana mingi ezaka epa na biso moko mindelo basala android basalela yango bongo te mindele baosola baza na basekret baovivre kaka biso batama ngalo misato nde eza mpenza show congolais ya RDC congolais Brazzaville na angolais mama biso batama ngala wana en tout cas toyebi te so towuta wapi tosalela makambo nyonso ka mabe kimutima mabe ezokende ti wapi tala rite bote aza na basekret alobi ya kobimisa basekret na bapreuve banda bakoma ekosola na moninga nani akenda koluka moninga rite siko yo kende koluka ariashu mpo ebaki kokofilme ye mpo mafuta na yo etalema okendaki na bolingo te okendaki na bit wana bandeko tosuki awa nga na koyebisa ariashu te eteya ye mpo ariashu aza baraso eteyaka bango te omonaki ye na makambo ya debo babi asepelaka na ye aza baraso ayokaka te etalaka mpe bango te bavivre abongo toyebi na biso te so baza barasi ya bato babimaka na butu so baza barasi nini en tout cas toyebi te mpo moto mokili abanga makambo bango balingaka ntango ezosofe ye ndenge ezosala bongo asepeli aolamba loso ne azomela yango siko biso toyebi ka vete obanga no papa maiki te libala wana eza nango pirate bon tozwi mpe leso fo toprofita na baopportunité rite akoti okati abimi rite aoteka mafuta ne akomi boss na affaire oyo lesheki moswambe eza yo ariashu mama bokilo alobisa kosute basemeki libala mo basemeki bayina yo makinga mpe akima na ye olingo bela liboma okrake na kati ya ndako loka Jésus Christ comme Seigneur et Sauveur luka no nzambe ariashu toyebi ke oza yo te likambo ya debo yango bandeki kokota yango mpo yo mpo olingaki bokima libala bokoma yo na debo na nani botambolaka na yuda totimbeli yo siko tomoni position na yo ariashu nyonso ebimi oyaki libala commission soki mpo osimbaka bakisi toyebi te tookimaka babutu awa mpo botola libala ezongeli yo luka nzambe bandeko bopartage bolaike à vous les claviers.